solution pour toutes vos attentes. Pour Timba. Yo, yo, yo. Nino. Pour Mahal. Mais c'est quoi ça? Yo! Espèce de fouillé, c'est quoi? Qu'est-ce que tu fais? Hein? Comment ça, on est dans? Moi, je vais dire le fou! Hein? You want it? 500 dollars! Mais vous avez pas le choix! Kano, y'a un chéga d'accueil! It's running all over. Go with Simba. Yeah, yeah, yeah. Nino. For Mahal. For Mahal. Nani, wait, wait. For Mahal. Yeah, yeah. Who gonna start? Come on. Yeah, yeah. This one for Mahal. For Mahal. For Mahal, Baba. It's ladies. It's ladies. Yeah, yeah. Who gonna start? Who gonna start? Me. No, I'm the older one. Nah, me. No, you look at the coppers. Look at the coppers. You must look. You must look. No, I'm the one going to start. Yeah, start. Ne, Misha. Then, no, give. Tata. I'm the one going to start. You look the police. Hold there. Start fast. Yeah. Look. Chevette. Quoi ça? Make fast, né? Hein? Make fast. Only one, né? One. Look nice. One. Hey. Chouette! What's wrong? Don't move! Hey. Don't move! Hey. What's wrong, wait, brother? Wait. Hey. Hands up! Hands up! Hey. Hands up! I'm sorry! Thank you! Thank okay, you! Wait! Sorry! Thank you! Sorry! Bring them this side! Oh, my man! Bring them, sir. Come this way. Who did you take to you? Who keep this? She's sleeping. It's me. It's you. It's me. Because of what? For money. For money? Yeah. For money. Because of money. For man? Yeah. You know you're under arrest. Yes! We agree that. You know what? We are going to the jail now. Yeah. I don't understand what you're talking about. Who killed this woman? It's me. Because of what?
Because of what? For money. Because of money. Many mages, many mages, graphic design, production, distribution, la solution pour toutes vos attentes. Ça va, moi, au bout du pays, je suis en train de me dire. Non, mérité. Je sais. Bon, en tout cas, nous, c'est... T'es venu là, ma papa, non? Pas ça, Reto! Papa va bien avec moi, côté Zarani, ma papa. Papa, oh, yom, tu y Papa, ça, Reto! Yes, I'm Polly, non, non, ben. Yo! Maman, ben, moi, ben, Polly! I'm sorry, patron. Yo, Mpoli, maman sobe ngoso na babango. I'm sorry, patron. I'm sorry. Impossible. Yo. Burik, espèce de pour mouiller. Maman, au sol la dit et coche, yo, ça problème pas mais comprends. Yo ça rend doki. Mais ça va chercher. Tu es là. Na kanis. Oui, maman na kanis na. C'est quoi ça? C'est quoi ça, quoi? Un quoi ça? Il y a nini. Ça n'est pas mobile. Na bi loni te ti bonga nga pese ki nga mo amsa lokola yo vraiment hein champion Azo la kawa Azo nga tang ba subunda boxi nga ko na se na tika biloko wana tika biloko wana na lo boy biso na mama to so bima me na lo bi yo sala musala na yo dimaka alon dimaka o yo kaka na matoy soko lali Yo kan na papa ko tutika au moins des abou. O bi bien que soto ke fait le sam ko la fête. Naibi. O bien o bien. Na matoy no ye bien go. Mais dit ça to bima. O ye bi ke to kende. De za a. Moi nda kuna ngai. Na boyo ba toti ba kota, mi ba kota. Papa so ba kota ba yibe lo kuna kat na nda ko. Problème na yo. O moins ni libanga o. Mm. O me ka libanga ndenge tele mi a. Les choses au monde. Ni sur mon ben ngai ya gauche. C'est vrai. Yo zo ba sunde ngono. Au moins il est oyo. Oui, ça pembe na au koto. Lisse na ngai. Geste nyonso, mouvement surtout ça na kat na ndako ana sima la biso. Tu komona o, ba kitata na biso ya mo. On sto ko ça, soko lali. Ye ba soko ya fini lo komona kat li banga o. Tu komona. Ba tela ndako. Zo ko mama zo ba. Na yuka ikala, va buluba. Sala la o ba lobi. Soko salite. Soko zo salere sufte. Biso to keche. Ni biloko na mingi. On parle. Patron, nani, kuke na bino, bujibu silanga, Voilà, c'est bon. On a l'obé, boy. Pour l'année, papa, tout le monde. Oui, garçon, on comprend l'état, hein. Bonjour, Ayo. Donc, Patron va bimi na bango. Oh, il est sur maman, oh, il est sur ya Patron. Donc, ceux qui n'ont pas eu l'air, ils ont pas eu l'air, ils ont pas eu l'air. Sinjili. Lugle. Naja sinjili. Lugle lu sinjili. 24 hours. Patwa yaga na miri. Lele na jane mayele. Na jane mayele. Hein? Naja ulala te. Tala patwa. Mais c'est quoi ça? Yo! Espèce de fouillé, c'est quoi? Qu'est-ce que tu fais? Hein? Oh, ça, on est là.
Mais vous mettez la faux. Hein? Vous mettez la faux côté. Hein? Faux côté, André. J'ai l'argent.
j'ai l'argent. Bon, on va souci. Bongo, il fallait que n'allions pas dans la banoko, dans la coco, dans la coco, dans le périlleux, man. Afrique du Suisse. Je suis un peu plus de temps.
Nazumona de Sabakuna is a Vashana. No, I send it. Nzambe Tan was selling me. I you sell a bilocum yours, but dear Mabba Quinfren, I say. As you idea sala at now, as you belong, I say a pace. A cane, who can Nzambe Zamba Bosanica? Marcus and a pace are there below, I say, Mamma Landaka. Mais à des il faut ne s'en aller former une source. Ils ont la forme à bouteille ou quoi comme ça. Maman, depuis que je suis là, je suis là. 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 Soda kukanga na yemu tu ba na suka azukulela nini yugi mama siko papa ulidi pe mi yoye msanga tona yona kwamba bana yake na mwepo zo mela kilo te ngoni bo iko papa ya yona no so mete na mete ngome ya oya ngana yena ngoni susu kukumela kukulela so mete mena ko ngome nga mba ama yebisha yajila nanga pe mama kuyanyo so semona rive kuyana nganyo so ngoni siko to sende into pesa ka sido kene. Papa, il y a un bon moment pour que vous puissiez vous faire un bureau. Maman, comment est-ce que vous avez un Newcamp? Vous avez un peu de temps pour que vous puissiez vous faire un bureau. Non, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, Maman, Mama. Thank you very much. Thank you.
moninga ya bomoi na ngai Yesu bisolo ya la vie na ngai kolongolanga na mokili yaya na bolingo na yo obundelanga bitumba molili oyo eleki makasi na ngai kolobelanga pe makambo oyo eleki mayele na ngai Zela nangele kaki molili Yesu nazomona teo Ongengi selanga na mwinda Mwinda na yo ya bomoi Banguna bazela kabayo kanga inawe Po babeta pekelelo Soki otikinga na kokwe yae Otikinga na kozinga ya ya Yesu Sikala tinga mayo Yesu Moninga ya bomoi nanga Sikala belela kombo eleki bakombo nyonso na mokili Esikala nilela lela nabuki mabolongo nanga na se Na belela kombo ya bomoi Kombo na Yesu Natinga mayo Sikala tinga mayo Yesu Moninga ya bomoi nanga Natinga mazambe nanga Sikala belela kombo eleki Sikana milela lela ya Sikana milela lela Nabuki mabolongo na nana Nabelela na nye Nabelela kombo ya bombo Na Yesue Kombo na Yesue Kala na ye, kubatela kanga na bomoi Koleka moto nyoswa wanase Seyo Yesu, moningo yonati kala na ye Kubatela kanga na bomoi Koleka moto nyoswa wanase Nabengi yo moninga, pona pasi yo komande konangai Likambo yonga moto na yo kisoni Zambo kiti polo belangai Otiki kembwa papa oe na mokili pona kokangolangai Kobangi makasi ya munguna te obanga solo ya masumute Opesinga bomoi, bomo na yo hei Olesinga mbuma ya bolingo, yango na tingama yo Yesu Na mokili ya zateo, na mokili ya zateo Moninga boye na mokili ya zate Yango na tingama yo Yesu Sika na tingama yo Yesu Moninga ya bomoi Na tingama zambe nanga Sika na belela kombo Elela Kiba kombo nyonso na mokili Sika na milela lela Sika na milela lela Na buki mabolongo nanga Na belela nani Na belela kombo ya bomoi Ya Yesu Kombo na Yesu Na tingama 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 Na tinga mazambe na ngai Sika na belela kombo Sika na milela lela Sika na milela lela Na buki mabolongo na ngana Na belela na nye Na belela kombo ya bombo Ya Yesu Kombo na Yesu Na pasyo komandeko Na bozangi yoko pesa ngai Na bokono yo Jova Rafa Ubikisi ndala de mukilele ngai Na tingama yo Yesu Na tingama yo Na belela kombo yele kiba kombo nyoso Awa na mukili Esika na milela lela Kolo Yesu na milela lela ngai Na buki mabolongo na se O na belela kombo abomo Kumisama, kolo Yesu Kumisama, zambe nanga Kumisama, mokeli na lola na mabele Kumisama, kolo Yesu Na bengi yo papa, na bengi yo mama Kumisama, okoma yaya na baba
kolela na mokumisa mosue esika ya kolela tokumisi yaya tone toli na mite toyemize mwa bomoi mpo na yo kolela moe cipanda wakushinga mene masiya wai esika tokoma kotalela tokutani na bapasi na bisengo na biso epa na yo ondima liwa mpo na ngai ondima minyoko mpo na ngai matane pulusu yawe okutelinga yongo ya masumu yo yesu yo yesu misama yo yesu misama yo yesu misama yesu yo yesu